Namema yo na sa motema mosika na miso ya bato. Nalinga yo lokola mwana ya moke na kati ya maboko. Ah chérie, yala. Et après naye kokende pa Papa Wemba le Nkoro Yaka, nakomi pa Papa Wemba nasali oyo mwa temps na ngai nakoka kosala epa Papa Wemba. Donc ba vieux oyo soki batikeli nga kaka mouvement oh nazokende na retraite, Ferrari simbela nga kasi pepele te. Mais po olinga otika te. Papa Wemba akutana sikoyo na Marie Paul na Maisha Park. Wana sikoyo nauti kokuba abi yo kamati petit na ngai eh. Ye abayaka malolo trop. Amazon yo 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 mwindo ya ngolo eluki makambo Mariana baby. Ndoto epusi molai mingi ye eh, bon rêve mimi ye mangusta ngai nalamuka pongi esili miso natali foto no natuni mpe elobela ngai te. Bamena nsanga na bato oyo babima Kin mais bakenda kobima bana mbote mais bamena nsanga bazalaki pour ba masta oyo nyonso tout bakanisaki po na kotikala oyo balobaki mabe po na Roi Pele. Soki basomba liwa na mbongo nakosomba ata ya ngai ye liwa talo mingi na miso ya Nzambe mokonzi Lutumba Simaro nakaike yo anga na tali likolo na se ya solo namoni nzoto ezali yanga moto akokosa jamais bongo na ye mbala moko. En tout cas, maboko likolo nakozela nzakomba sunganga yo moko sunganga nzakomba yokanga sunganga nakende liboso. Esika Chicha Bilesi aza yebi ke Ferrari nde pire petit na nga. Mona nga malgré fait yembaka na timbre neza tina nga na kolela yo clam franchi nga na kolela yo wana bord na nga. Nga Ferrari na nyokwami na babwale ya Luanda yo Luanda Luanda basujare eh. Ayo jojo yo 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 yo. Viango via mpasi ala oyebi. Siko secret wana siko moto ayebi yango ngai Thierry Mogratana na moto azwa nani wana kombo ya garçon na baba naturalisé belge nani Christian Lema asala vocal moko boye quand je téléphone na mikili ya Paris c'est moi Ferrari na Viva la Musica. Natiaki banzembo na nga mibale na orchestre. Ebeta pe? Oui, ebeta, ebeta mais ebima signé Papa Wemba. Abeta nzembo oyo associé, abeta lisusu na Jojo na album Alain. Dera mouvement mwa azoyemba na quartier baye kolanda ye pa oncle na bango na miso ya ba fan bakangi yo. Nzoka nde ezalaki kaka makambo na nga. Biso moko pe na kati wana tosala tozalaki deja na studio via tika biso na studio na studio Meko. Bapesaki nga pe opportunité nzembo moko nayembaki Mère Amazon. Nga nabulaki nayemba yango etant que principauté na idéologie na nga na oyemba papa oyemba aza likolo. Tema na nga mokuse o eboya nango zuwa Maria Rosa yoka susi na nga. Bravo l'artiste esika azali grand prêtre. Osanti bosisi kobeta concert bazobenga yo na Pékin. Totali binote. Bosisi baobengo na London, bosisi baobengo na Japon, bosisi baobe donc boye na boye. Donc fait beaucoup wana to bungisa ba vie wana avant quoi. Po biso toyokaki Marie Paul akimi bango na mbongo yango moni bango batikali na bango. Po staff nyonso tout ya Muteba Tshilamwina ozo comprendre ba mpangame neti ba Shaka Dokudinga posha Nzambe ba Zapolo Kedi nange ozo comprendre ba ba ndeke Zulu Bulasha donc ba ve nanga Sele Rod na yebiso Kasangidi wana ba ba nzaji wana ba Petion Kibiku na yebiso ke Jeza nga nga Jeza kitoko lelo oyo lelo oyo clôture na biso ya lopango. Te, il faut nabongisa yango mpo ebukana mpo na kokita ya Papa Wemba epa na biso. Nasala vocal moko ekanga eleka disque oyo na biso obimisa. Mambo ya batimbre oyo oyoka ba Redi, oyoka Viking Kester, oyoka Stino As de la Kurunta, oyoka Werrason de la Forêt. Boss Muteba po akabelanga mbongo po ekomi yo kutu ozotuna nga bien. Ba journaliste mosusu bazotuna sans pudeur. Ke oyo ba dia to diamant boye na boye te. Muteba aza grand patron et multimillionnaire. Donc wana ka vie na biso Kukuta pe ya son âme le King Kester l'évêque Esula kwa mambo. Ouais, ouais. Oh, nga pe nabudaka bato babengaka nga 100% mayumbu. Pourquoi bato bacomprena ke naza na descendance ya bavieux oyo babimaka kote wana? Obengi Apocalypse musicien akoexplike, obengi oyo aza na poto Christian Lema akoexplike mpo ayemba vocal na nga. Bana bakoli bakozela yo se bafanatike polemike Papa Wemba yoka nzembo wana ntango baosala yango biso tuna Molokai. Roi Pele aza, aza, aza vie oyo nalingaka trop, aza représenta père na nga na, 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 na bamonde na biso bamusike oyo. Donc Roi Pele vraiment, donc aza vie na ngai ya katimini, Oyo vraiment nayebisaka vie na ba grand prêtre nkaka kusonga ngeki mfumu ngeta baka sam na mawete ti mabanza kaka ngam nayebisaka yo. Na occasion napesa ba joyeux anniversaire na vie na nga Laurent Sokoko mfumu ya pétrole. Sikoyo nga nasala test botuna sikoyo nzembo nini nayemba Frida Mwish oyo ezalaka banzembo oyo pour moi vie ba leader na biso il faut balobaka vrai ke ba petit na biso oyo baza modèle. C'est moi aimé oh bébé oh les chadra kondra chadra jutara ta. Ya ah boa vida boa vida moto ya mbongo na kati ya mboka ya Angola. Ba repa Wengel Paris po okota eza jete. Po bana na okokota na porte jete plein ba embouteillage po mata podium eza jete. Ba ba ancien na nga lokola ba pro familia ngando accompagnateur ya makasi aza na ba pays ya Afrique. Nakutaki ba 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 wangiyu, nakutaki ba ba stora milangi, nakutaki ba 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 lama déjà déjà na monde ya musique. Koloba te ke yo moninga afungoli nga motema. Jibo Muzombo mwana bazombo hein Jibo Muzombo papa tozela eh, boss bo avida nga na bi chombo oyo nga na yo zwaka ba chombo eza cher na ba chombo nyonso oyo oza nango. Donc c'est ça, Shusha Lumière akoya bientôt là po Ya ah boa vida boa vida moto ya mbongo na kati ya mboka ya Angola. Vi ayoki nzembo abi eh petit yango azoyemba lokola Jolie Mobiala na koproduire ye wana maloba oyo grand prêtre alobaki. Butu mobimba o ndoto pongi te makanisi natingami na oyo motema elingaka o. Na Kimbombi naza na ba vocal, naza na 9 vocal. Taka disque oza na 9 vocal. Caractère ya Bokul eza kaka yango wana omona ezalaki epa Kester. Kester atengimisa yango Bokulu sikoyo atelema nango ozomona. Jibo Muzombo mwana bazombo hein Jibo Muzombo papa tozela eh, boss bo avida nga na bi chombo oyo nga na yo zwaka ba chombo eza cher na ba chombo nyonso oyo oza nango. Donc c'est ça, Shusha Lumière akoya bientôt là po.